pourquoi tu es kosola makambo ya mingoni parce que toyebi lelo mokili eza ya kobeba bato basi babebi po jésus ye moko azodeklare azoloba na mokanda ya Jean 18 verset 36 yo mpe mama fungola bible na yo, papa fungola bible, bana bofungola bible. Jean 18 toyoka ye moko jésus ndenge azoloba. Jean 18 verset 36 azotanga ngo na kombo na Yesu Kristo elobi boye: mon royaume n'est pas de ce monde. Voilà liloba ya Jésus. Mon royaume n'est pas de ce monde, répondit Jésus. Si mon royaume était de ce monde, mes serviteurs auraient combattu pour moi afin que je ne fusse pas livré aux Juifs. Mais maintenant mon royaume n'est pas d'ici-bas. Jésus m'a déclaré: Abi, bokonzi na ngai eza na mokili oyo te. So bokonzi na ngai eza ya mokili oyo, bato oyo baza na mokili, ba serviteur na ngai, balingaki bakomba, balingaki babunda mpo na ngai, po ete bajuife baya koboma ngai te, po ete bajuife bakanga ngai te, po ete bajuife batungisa bomoi na ngai te. Mais tellement bokonzi na ngai eza ya mokili oyo te, yango omoni basundoli ngai, batiki ngai, bajuife basakana na molimo na ngai, bajuife basakana na nzoto na ngai, bajuife batyola nzoto na ngai, bajuife baméprise bomoi oyo nzambe atindaki na kati na ngai mpona sakrifie yango mpona bato oyo ya ngai. Mais tellement bokonzi na ngai eza na mokili oyo te, yango wana omoni basundoli ngai, bajuife mpe basakapare na ngai, basakani na ngai. Mpona nini? Po soki bokonzi na ngai, royaume na ngai ezalaki na kati na mokili oyo, baoyo ya ngai balingai bakombatre mpo na ngai de façon ke bajuife bazwa ngai te. Yango moi sikoyo na mokanda ya Esaïe 53 verset 9, Esaïe 53 verset 9, Bible elobi boye. Yo mpe tanga Bible na yo. Esaïe 53 verset 9 elobi boye: on a mis ce sépulcre parmi les méchants. Bazwi sikoyo lilita na ye bake kotia ye place bato ya batomboki bazali. Bazwi sépulcre ne batiango esika ba méchant bazali. Tango bazwi sépulcre ne esika ba méchant bazali, ye mpe bakombisi nani méchant. On a mis ce sépulcre parmi les méchants, son tombeau avec les riches. Bato bazana bozwi ebele, ba riche eza banani bajuif. Bajuif wana bazana bozwi ebele, sikoyo ye mpe bazwi tombo na ye batie kaka wana place oyo ya bato ya bozwi. Quoi qu'il n'ait pas commis de violence, ye sikoyo azalaki innocent, tellement aza innocent, mais batie kaka kuna aza innocent. Makambo bajuife bazosala na kati kuna ye aza te, etali ye te, mais basangisi ka batie kuna. Quoi qu'il n'ait pas commis de violence et qu'il n'y a eu pas de fraude dans sa bouche. Ye moko kutu na kati na monoko na ye atika koloba makambo oyo ya fraude te. Makambo bajuife bazosala ya fraude ye atikala kosala yango te, atikala kutu kokanisa yango te. En plus, l'Éternel, il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance après avoir livré sa vie en sacrifice pour les péchés. Il verra une postérité et prolongera ses jours, et l'œuvre de l'Éternel prospérera entre ses mains. Alors, sikoyo, Nzambe andimaki azalaka kuna po ba briser. Mais ye moko na kati na ye eloko ezalaki na kati na ye ezalaki biloko ya kobrise te. Mais Nzambe nde atikaki kuna mpo alakisaki bato oyo bajuife wana baza kuna bazobrise mwana na ye, mwana ya Nzambe. Pourquoi bango bajuife ole babatela mwana ya Nzambe azala na bomo, azala intact,
akufa te atikala po ye moko nano aza koya na vie éternelle po ye moko nde batie pilitane parmi les méchants parce que nzambe alingaki abrise ye moko na tata ne bazalaki na posa ya kobrise mais tellement bajuif nde basakamparaki na ye yango moni sikoyo nzambe abrise ye po ye na bajuif po bajuif bakoki jamais kogarde Jésus vivant jamais bajuif bakoki kolinga Jésus aumela seko na seko pise bango batelemelaka ye nazoloba boye Jésus nde liloba sikoyo bajuif bango balingaka liloba te bajuif balingaka nini 1 Corinthiens 1 verset 22 1 Corinthiens 1 verset 22 naotanga na kombo na Yesu Christ. Les Juifs demandent des miracles et les Grecs cherchent la sagesse. Mieux vaut ba Grec baluka la sagesse. Mais ba Juif bango basepelaka na miracle. Siko bato ya miracle balingaka te Jésus azala na bomo. Siko tellement bango balingi miracle bazwaka Jésus sepikle na ye batie ye côté ya miracle. Siko tellement côté ya miracle Jésus pe azalaka kuna te yango moni sikoyo Jésus bato kotie na kati ya ba méchant. Or na kati ya kiméchanceté wana Jésus aza kuna te mais nzambe sikoyo amoni ke non bazwi mwana ne batie kote ya baméchant nde abrise ye po kuna akovivre te kote ya bamiracle Jésus aza te Jésus aza concernant miracle te Jésus ayela bato miracle te Jésus amemela bato vie éternelle c'est-à-dire vie ya libela na libela bamiracle eza bavie temporelle bavie passagère. Siko bato ya miracle bazwi Jésus basakampare na ye kuna Jésus tango afandi kuna bato baza na monde ya juif balingaka te Jésus azala roi balingaka te liloba ezala mokonzi miracle nde eza mokonzi kuna yango moni bazobenga Jésus na epa bajuif ke aza le roi des juifs le roi des juifs par rapport na miracle mais par rapport na sagesse to na intelligence Jésus aza kuna te bango bayibaka ka Jésus a parti à miracle mais sagesse ya nzambe bayibi yango te intelligence ya nzambe bayibi yango te grandeur ya profondeur eloba nzambe bajuif bayibi yango te bango bayibi ka miracle ça veut dire bato balingi miracle mingi balingana yango na bazana na posa ya connaissance to bazana na posa ya boyebi te bazaka na posa ya miracle siko ndetema balingi miracle nde sikoyo bato esengeli badefendre Jésus baza te yango moni siko bajuif basakapare na Jésus batie kote ya miracle siko kote ya miracle Jésus kuna azalaka na bomoi te po soki omemeli Jésus kote ya miracle bakoboma ye mais soki olongole kote ya miracle kote ya vie éternelle moto akoboma ye azali siko bato bakoki kodefendre Jésus po atikala kote ya vie éternelle baza te puisque royaume eza ya Jésus te yango moni azobeta trop bien mon royaume n'est pas de ce monde si mon royaume était de ce monde le monde aurait combattu pour moi parce que nazala puisque nazala livré pa ba juif te o bazo memanga na ba miracle ngaza mto ba miracle te ndebo masolo ezalaki yango mo siko tanga ba tiaka ne kursu ba komie kuna roi des juifs ba bomaki parce que na ba juif soki ko memi Jésus lido ba nzambe bokoti yango na côté ya miracle eza na vite eza ba cotisé parmi les méchants parmi les morts parmi ba miracle ezosala ke liwo eza kaka po lelo bakosala miracle lobi kuna okele lisusu lelo basala lisusu miracle lobi kuna okele lisusu etikalaka éternité te yango moi sikoyo Jésus azo regretter parce que royaume neza te bato boko défendre te koloba ke Jésus azalaka concernant miracle te Jésus azali concernant parole ya vie éternelle soko koti na parole ya vie éternelle wana nde Jésus azana bomo puisque ye moko azali fils ya éternel Christ aza fils éternel ça veut dire o nzambe asalaka muto oki kobakisa te muto oki kolongola te nde Jésus ye wana Christ esengeli azala place wana so espace na ye wana ya Christ muto atikala koprotege ye aza te yango moni bajuif so basakampare na ye basakani na esprit na ye bakomi kosakana na nzoto na ye bakomi kosakana na nyonso ya ye na âme na corps na esprit ya Jésus bakomi kosakana nango 1 Corinthiens 2 verset 8 sagesse qu'aucun des chefs de ce siècle n'a connu. Car s'ils eussent connu, ils n'auraient pas crucifié le Seigneur de gloire.
Jésus-Christ eza sagesse oyo bajuif basage ya juif wana bayebi yango te po soki bayebaka yango bayingaki banani baboma ye te bayingaki babete basete te bayingaki babomisa ye te so tellement bayebi ye te mpe basakapare na ye yango babomisaki ye. Pourquoi? Parce que bazwi ye batie na babiloko ya bamiracle bamemi Jésus na miracle sikoyo lelo ekomi kasi oyo moto alingi amona Jésus fo akende kote miracle. Or kote miracle Jésus azalaka te. Kote miracle baprofete nde bazalaka kuna, baeli nde bazalaka kuna, bamoïse nde bazalaka kuna, puisque Moïse nde aza na possibilité ya kosala miracle epai ya Pharaon po ete Pharaon amona Moïse danger mpo Nzambe atiaki Moïse Nzambe epai ya Pharaon. C'est pour cela que Moïse sikoyo soki alobi epai ya Pharaon, Pharaon amoni Moïse danger. Soki Eli alobi epai ya Pharaon na Égypte nde baégyptien bamoni Eli danger. Mais epai ya Jésus, epai ya papa ya Jésus, epai ya éternel na vie éternité, Moïse na Eli baya eloko pamba, baya eloko pamba. Yango Moïse Nzambe ayebisi ye yo tala eloko esika ongana na kiso me kokoma te, esika wana kokoma te okonyata te, okokufela kaka na ngomba awo. Yango Moïse akufa likolo ya ngomba, akufa esika oyo Nzambe atia destine ya bana na ye te. Moïse akota esika bana na ye baza te, bana ya éternel esika bazalaka Moïse akoma kuna te. Balakisa eka na musika so otangi na Deutéronome 32. Yango wana nazosenga na moto ozolanda zala onatanga Deutéronome 32 ou 34 totanga na Deutéronome 34 premier verset. Moïse monta des plaines de Moab sur le mont Nebo au sommet du Pisga vis-à-vis de Jéricho, et l'Éternel lui fit voir tous les pays. Amatisse na ngomba na mont Nebo, c'est montagne au sommet du Pisga na songe kuna vis-à-vis de Jéricho. Place on est allé na Jéricho, et l'Éternel lui fit voir tous les pays. Amona ki ngona musika. L'Éternel lui dit, l'Éternel lui dit, c'est là le pays que j'ai juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob, en disant, je les donnerai à ta postérité. Je te les fais voir de tes yeux, mais tu n'y entreras pas. Aïbisi Moïse. Pourquoi Nzambe aïbi que Moïse, et pas ba juif, bato balingaka ye mingi eza ba juif. Côté miracle, bato balingaka mingi Moïse parce que Moïse eza mibeko. Yango moni place so miracle eza ebele na église ya miracle, mibeko eza ebele. Basi koto, mibali koto, ba mama bolata kitambala, ba mama bolata jipe ya mulai, bolata papa bolata ba veste, mais soki biloko wana nyonso baosala yango wapi na kati na etonga. Mais soki babimi libanda kitambala eza te, jipe ya mulai eza te, les mêmes bateaux balala taki kitambala na poko bango wana ba se retrouver na ba boîte, ba se retrouver na ba bar, ba se retrouver na koswana, ba se retrouver na songi, ba se retrouver. Mais bango bakende ka kolata kitambala ka na église, puisque kitambala esengeli ka kolata na église po Moïse mibeko efandi na église. Mais libanda vi na bango bakosa bango désordre. Siko mibeko ya ndenge wana, place ya ndenge wana nde bazwi Jésus, bazwi liloba Nzambe balobi ke toza na liloba. Oro liloba wana ezo permettre ete Jésus azala na bomoi. Soki baye kokoboma Jésus bakoboma ye facilement parce que mibeko ya ndenge wana ezali clair te, eza na voile, eza na zone d'ombre, eza na molili, eza na ignorance na kati. Yango wana moi siko Jésus bazwi tombo na ye bake kotia yango parmi ba méchant. Sepulcre ne batia yango parmi ba méchant. Engi koloba nini? Psaume 5 verset 9 à 11. Psaume 5 verset 9 à 11. Autant on a compris Jésus-Christ. Le Bible. L'Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix sous mes pas, car il n'y a pas de sincérité dans leur bouche. Leur gosier est rempli de malice. Leur gosier, non, car il n'y a pas de sincérité dans leur bouche. Au moins une place, Jésus,
Leur cœur est rempli de malice et leur gosier est un sépulcre ouvert. Gosier na bango ezali sépulcre ouverte et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Ça veut dire batie Jésus na ba parole o eza ya ko flatter bato. O ezo flatter bato nini miracle. Des places siko balobiki awa toza na liloba ya Nzambe toza na Jésus. Siko place wana nde bazui Jésus batie. Siko place wana olie bato baza na monde ya Jésus ba défendre Jésus que place wana eza ya Jésus. Jésus aza siko na royaume place wana te. Moi pe mutu a défendre ezate yango ba juif ba s'accamparer na liloba et comme il liloba ba juif on a dit tali miracle oka Jésus aza OK Jésus or Jésus na ba kamba miracle wana itali ete aza na vie kuna eza place oyo bazui kombone batiango parmi ba méchants. Car il n'y a pas de sincérité dans leur bouche, leur cœur est rempli de malice et leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappez-les comme des coupables odieux. Que leur dessein amène leur chute. Moi, je suis un juif. Dessein na bango, siko eza ba miracle bani siko na kati ya miracle selon Nzambe eza chute na bango. Puisque à travers miracle Nzambe a offert chute pour miracle eza destin à mututé. Mais bango ba koti sa destin na bango ndena ba miracle. Siko Nzambe a frappé bango na ba destin ba miracle wana. Oh, vie à miracle eza vie passagère. Mais vie ya oh ya éternité ezande mutu na mutu faut vivre destin. Or destin eza makamba miracle te. Destin mutu eza miracle te molinga mikati na nkolo. Destin miracle ya destin ya mutu eza eloko Nzambe atiaki na kati ya mutu de façon que mutu a vivre nango éternellement. A vivre nango libela na libela. Eza miracle te pasteur na onda kwa kotia yango. Prophète na onda kwa ko prophétiser yo zabo. Non. Jésus soki aye il faut akota na kati na destin po ozwa yango bomo ya seko ezala nango libela na libela o changer susu banzambe te okotse solo kwa mususu te po ya kobebisa destin na yo molinga mikati na yango mwangi so tozolo basiko problème ya 3e testament eza po na mutu a découvrir destin na isiko bato ebele baza ba juif bo balela miracle bazwaka liloba ya Nzambe bakoti yango kote ya miracle baboyi sikoyo Jésus a faire vivre bato destin na bango yango esenge sikoyo bato baza na monde ya Jésus baya kodefendre Jésus po ete alongwa na maboko ya bajuif batika kobomisaka ye kuna po bajuif bayebaki ete po sagesse ya bajuif eza sagesse ya siècle ya miracle. Oh Jésus problème ezali bato bazo vivre na kati ya babiloko wana ya miracle jamais vie à Jésus kotika la éternel bango moko pe vie na bango kotika éternel te soki boyeka na sete botie bango na bois na libaya obeti makile bimi parce que bango bamesana na babois bamesana na Jésus oyo azosala ke soki sete kotika ka makile ifo ebima. Or makila ya Jésus soki ebimi basopaka yango na sete. Jésus ayaka na makila na po ete bato bakuzwa yango basukwama bakoma bato ya sika. Makila ya Jésus akosukula bato po ete epetola bango bakoma ba nouvelle créature. Mais makila ya ba juif oyo ezali kosala eke Jésus akufa na Golgotha na partie ya bilembo ya ba miracle bango baza nango soko memika Jésus na Golgotha na lieu de crâne esika pensée na bango efandi esika ba tia elikia na bango kuna Jésus akobika te fo akufa liloba ya Nzambe akuna fo ebomama parce que ezosala makambo ya première alliance na deuxième alliance o ezali destin ya mutu te eza biloko ya apparence eza biloko baza na convoiter à partir na ngonde komisi bango ba miracle bazo sala wana na convoitise wana sikoyo bazwi biloko siko biloko wana ezo sala ke soko memeli bango vérité o etayangami na kati ya destin ya mutu bazo se retrouver te mais soko memi bango na makambo ya o ezali banda na bango se retrouver or biloko wana soko betika sete ekokufu soko beti sete ekolongwa parce que eza vie o eza ko salema libanda ya mutu eza na kati ya mutu te comme si bakosa elo miracle ozwi musala or musala o bapesi yo eza musala ya nini ya sentinelle kati noki sentinelle eza te
Omo siko ne kati na kisatinere zate omona ba dege bandi ko bima kuna na kisatinere makambo na ezo be ba yona patro bozo yo karate puisque zamba zota esiko fandi ya kisatinere wana kati na zate mais prophète na yo a prophétiser ki kende kuna nganga na moni zamba ki siko koma satinere no pese exemple obi obengaka ba pesa ka ba exemple ba ministre to pesa ya satinere omoni yango ko exemple salade mais ça mutu mususu aza satinere akoko kende wana boye azosala kisatinere na kisatinere akuta na patron moko ya bia memie na poto kompe satinere kuna na poto komo tinda ba mituka komo tinda na musala ka satinere parce que ça destin na ye alinga mikati na nkolo mais siko ba juif ba memi Jésus na ba miracle o kuna azozwa vie éternelle te vie na ye za ya seko na seko te yango moni ba miracle ndengo wana ba komemela ba prophétie ndeko nanga okoma commerce okeye na commerce na boye ozo matate ozo baluka kaka esika moko ozo baluka esika moko ozo baluka esika moko ozo baluka ozo commerce ozo mbongo ebele me matabisi ezalaka te kona nzoka nde na kati na nzamba tiaki commerce santé moninga mikati na nkolo siko yango tozomemela bino troisième testament de façon que tous les sous Jésus tout est parmi ba méchants te tous à Jésus tout côté na bilembo ya ba juif te Jésus azali mwana ya ba juif te ye azali roi des juifs te Jean 4 verset 20 Zambe sunga bato bazo yoka makambo Jean 4 ata otanga ta vende Jean 4 vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Comment est-ce que les Juifs ne vont déclarer? Le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient. Il y a Jésus comme réponse. L'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs, ça veut dire que vous adorez Zambé, un nombre de Juifs, ça veut dire que bazo lingamini ba miracle baza ba vrais adorateurs baza ba faux adorateurs parce que soko adorer Nzambe na bangomba ozo adorer Nzambe na Jérusalem au kanisi que sali ezote pas ya ba juif mais Jésus azo promettre que l'heure vient elle est déjà venue où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Or esprit et en vérité ezali Jésus oyo azoya poete alakisa bato esprit po esprit ezata mutu akoti na kati na destin na ye da koti esprit mais tant mutu akoti na destin na ye te akoti na esprit te po soko koti na kati na destin na yo ndo okomi ko vivre siko esprit saint ça veut dire oza la vocation na yo ozo sala onction na yo ozo sala don na yo ozo sala isu bilanda landa te ozo susu vagabond te ozo kaye te ya kopiaka non ozo mo so problème ça Jésus a dit l'heure vient elle est déjà venue où les vrais adorateurs ce n'est que bato yo bazo sala la destin na bango de ba vrais adorateurs pour so ozo na destin na yo so ko adorer Nzambe à partir de destin na yo deux vrais adorateurs. Ésaïe 46, verset 11 à 13. Ésaïe 46, verset 11 à 13. C'est moi qui appelle de l'Orient un oiseau de bois. Azo bengana non Orient, bandeke au bazo pungo. D'une terre lointaine. Un homme pour accomplir mes destins. Pour sa destin en Zambé. Destin en Zambé. Mais pour kokisama, il faut appeler un moto à Pumbuisa Kamakanisi. Et c'est que moto à Zama terre, miracle à Musoba. Au monde de Kunayo a sauté Mutuka, Zambé, c'est un miracle à Soba Mutuka. Zo andeyo na kati na Nzamba cha mutuka te Nzamba pesa permission te o Zamba mituka tanto ata uzana mutuka ba mutuka pe ekeseni ba marque ekeseni to zana ba kechi to zana ba mutuka mususu isa minene mais yo sozo ba ko senga pe tana yo pe te zo ko ekopinante. C'est moi qui appelle de l'Orient un oiseau de bois d'une terre lointaine un homme pour accomplir mes destins.
Je l'ai dit et je le réaliserai. Je l'ai conçu et je l'exécuterai. Moi, je suis bon. Mes amis, quand Jésus a joué à la carte à bon moyen, c'est pour un miracle. C'est ça pour être mutu à découvrir destin naïe, pour Nzambe à agir, à kokisa ngombe, à exécuter destin naïe na carte na bon moyen, mon corps na mon corps. Écoutez-moi, Jean, endurci de cœur. Moi, je suis go. Quand je suis bien, je suis bon, je suis miracle. Je suis un miracle. Je suis combien? Je suis un thème. Ennemi de droiture. Je veux approcher ma justice. Elle n'est pas loin. Et mon salut ne tardera pas. Je mettrai le salut en Sion et ma gloire sur Israël. Zamabi salut nae et ko tarder te. Seigneur salut nae et mon nana. Salut ko mona soki destin nzambe kati na yo et kokisami. À ce moment-là, ndo koti na salut molenga mi kati na kolo. Parce tango wana comme si ko vivre libanga o eza Jésus-Christ. Parce que Jésus-Christ n'a pas conduit bon moïna yo molinga mikati na kolo. Mais na minute yo bato bazana libanga wana te. Bazwa kwa vie ba mabanga ya libanda. Oh mabanga ya libanda jamais ko pesa sali. Mais bazo zo Jésus bazo rejeter. Acte 4 verset 11. Acte 4 verset 11. Na otanga ona kombo na Jésus Christ. Acte 4 verset 11 de la Bible. Jésus est la pierre rejetée par vous qui bâtissez. Au monde, Jésus, Jésus, Jésus. Pour ceux qui ont tonga bon moïna, tonga bon moïna na miracle. Aboy ko tonga bon moïna na Jésus, o ezali banga, o ezali boyebi, o ezali boanya, o ezali bososoli, o ezali sagesse ya Nzambe, o ezali intelligence ya Nzambe, o ezali science ya Nzambe, o ezali conviction ya Nzambe, o ezali lumière ya Nzambe, connaissance ya Nzambe. Il y a des salis à eux. Jésus est la pierre rejetée par vous qui bâtissez et qui est devenu le principal de l'angle. Il n'y a de salis à aucun autre, car il y a sous le ciel aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Moi, je dis, or, comme quoi ça libanga kolinga ba miracle, on voit que c'est déjà Jésus. Comment déjà aux Jésus côté parmi les méchants, côté parmi les miracles zangitina, aux a pressé ya libala. Oye bindenga ufana mobali. Oye atane ba sevambai. Oye ata importance ya libala. Mais okika kuna sambe sala nga miracle libala nanga oye na libala depo oye na libala. Bokomi ba mibali na ndako. Bokomi ba mibali na ndako. Et puis yo lingi yo ndo nyata mobali. O nyonso yo koloba nde mobali asala. Ozokota ta na vision ya mobali te. Yo ngisi ko mobali akota na vision na yo. Or vision na yo ezosenga ka toujours yo bato bamona ka yo ke yo nde yo. Ozomona ka lelo lobi kuno yebite. Or mobali biso to ke malembe. Vio to zo mene total lobi. To ke malembe. Mais non, oyo kala. Mais tango bandaki ka prier Sambe selanga miracle pesanga libala kisa lobi kune ko makofi na libala makofi. Mama mobali na ebi susute na ebite so o esa vraiment mobali avina ngate pona ni po senga miracle avant. Koti na kati ya kaya Jésus, ozui Jésus koti parmi ba juif, o koti si miracle mais boyebi bo sosoli boanya sagesse intelligence kozana ngote. Comme si sikoyo o compter ba mibali. Entre temps, nous allons nous boti na mbang mbang. Pour un miracle. Or, ce que coach a gagné, bon moi na yo tonga yango na libanga oza Jésus. Oyebi ata obali. J'espère que vie na yo nga osala en premièrement yo moi so sai na destin na yo pe. Ponzamba tiaki pe loko kati na yo. Mobali penzamba tiaki loko kati na ye. Yazo bimseloko eza na kati na ye. Yo pozo bimseloko eza na kati na yo. Bosanga isko bokomi moko par rapport na biloko nzamba tia kati na bino. Mais nyoka se akosi bino. Koti bi bokoti loyenge
mbala moko mutu akomi na lolenge na ye oyo azobota mwana elongi ya Kaina oyo aboti mwana elongi ya Abele. Mwana oyo babotaki liboso Kaina ezalaki zemi ekotaki entre nyoka na Eva nde baboti Kaina. Mwana oyo babotaki ya mibale nde ezalaki mwana ya Adam. Mais tellement mwana ya Adam azali na makasi te mwana ya nyoka nde azalaki na makasi yango nyoka atiaki zemi liboso awelisa ekokotisa zemi liboso na oloba nini mayele mabe nde otaki na liboso nde omoni ke bato baosala mabe liboso baoya koregrete na nsima bolamu ezoya kobima na nsima siko bolamu ezozwa esika te par rapport déjà mabe eso erenyaki liboso par rapport ya nini ya baposa ye baenvie bapassion kolandelana kofotokopie kolinga bapriere ya milai ya kolinga kosenga nzambe biloko oyo oza nango te me olingi kaka nzambe asala na nko asala na makasi na yo mpo na kati na yo nzambe atiaki destin na yo biloko wana te mpe tanto ta nango ekoki te yango moi sikoyo mboka eza ya kopeba bato baza ya kopeba eglize eza ya kopola bapriere komi kaka ya kotindika bato moto kozikisa bato tu ozo comprendre te ke yo nde oza juif ozozwi Jésus okotie kati ya bajuif mpona bamiracle na yo otie Jésus sepikle na ye na baméchant oro ye aza méchant te yango wana nazosenga na bino na ndenge toyela bino 3e testament boye tozesu na temps ya blage te na makambo ya nzambe balingami kati na nkolo to blage mingi tonyokwami mingi esengeli Jésus ndenge azoya boye aéclaire premièrement bomo ya moko na moko omiyebaki ngai naza nani ozala na mandefu olata liputa omiyeba liboso ngai naza nani ntango omiyebiki naza nani oyo eza kati na yo wana yango nde okoexekite yango ezala na libala ezala na mosala ezala na mboka ezala na bavoisin ezala na famille ezala na partout yango nde kosalema nde vie wana nde sikoyo ekopermettre biso tozala na kimia tozala na sali mais oyo nyonso tozosala oyo ezali par rapport na nyoka oyo Moïse azali kotombola mpo Moïse mpe azali kotombola nyoka na ye epai ya Pharaon epai ya baégyptien esika Agar aza mwasi toza na sagesse ya Agar ya servitude ya bowumbu esclavagisme yango moni lelo bato bakomi baesclave ya priere ya busoba bapriere ya malédiction komodire bato olia kokotisa Jésus po ete alakisa bango comment prier po Jésus alakisa bato koprie priera priela te abiso olingi osamba ya kota nano premièrement na chambre kota na chambre koprie libanda te po soki okoti na chambre nde tata na yo oyo azali na kati ya chambre akoyeba ndenge nini alakisa lolenge ya koprie alingami kati na nkolo me yo okoti na chambre te okoti nde na bâtiment okoti na bâtiment okoti na boîte ya hotel na bino okoti na ndako ya tata na bino na mama na yo me oza na chambre te oza ta na ndako te na kati ya bonzambe otongi libanga ata moko te or chambre ifo batonga yango na libanga ya Jésus. Proverbe 24 Zambe sunga bato bazolanda. Proverbe 24 Zambe sunga bato bazo comprendre. Verset 4 Proverbe 24 verset 4 C'est par la science que les chambres se remplissent de tous les biens précieux et agréables. C'est par la science que les chambres se remplissent de tous les biens précieux et agréables. So, na chambre na bingo kuta bambeto, okuta ba frigo ya chambre, ba armoire, mais aba balobi boy. C'est par la science. Chambre il faut pas kuta science. Chambre ya nzambe. Ko nzambe bebe kota na chambre, il faut pas kuta science kuna na kati. C'est par la science que les chambres se remplissent de tous les biens précieux et agréables. De tous les biens précieux. De tous les biens précieux. Bien précieux des années. Et pas bien précieux des années. Les abats mbongo. Les abats coffre à bijoux. Mais pas un zambé na relation bien précieux. Philippiens
4, verset 8 à 9. Oh, ils ont le 3e testament. Philippiens 4, verset 8 à 9. Et le Bible. Au reste, frère, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pire, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueuse et digne de louange, soit l'objet de votre pensée. Moi, je suis dans la chambre, je suis pensée. Je suis en train de moi, je suis en train de au reste, frère, que tout ce qui est vrai, nous sommes bien. Tout ce qui est honorable, honoré. Tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Ce que vous avez appris, récit et entendu de moi, et ce que vous avez vu à moi, pratiquez-les, et le Dieu de paix sera avec vous. Et le koyo, ils ont testé à mon mais oui, bien côté. Ce que vous avez mais le pratiquer, pour Zambia Zalanayo. Et tu as Christ. Amen.